banalise kitoko bolingaka ba question na bino ba question autre déjà na yambaki na zwaki na ba message en tout cas ekota kinga bien lelo yango ne ko répondre bino tout boza la bagolo ba ba wario na ye penza ko répondre bino na ba question makambu oyo Italie dynastie ya faire gola à peine 2 semaines à sortie. Nous avons compris pourquoi vous avez combattre l'album. Nous avons fait la promotion, mais face à la tambola, face à la télécharger, face à la promotion, avant que l'album ait la promotion. En tout cas, il faut qu'on dise que la communication est faite dans les réseaux sociaux et la communication à dimension moussous. Naza si ba wore kutu bazako kamwa bazako ndimate ke makambo oyo fera zo sala lelo ezayi ena lobaka leche abwa la caravane passe c'est ça fali azako abwae ko abwae ko abwae me dynastie fera zako legeza ko tambola na ebisaki bino na bemisoti oyo likaki na nasala no kuku na Irene Mabweni batu na nganyo so bana kisangani na pesi mino mboti bana boyoma singa mwambe na za wana na linga kabino tru batu oyo baza kuchia tembe na makambu na zaiko loba na, ba, na bemisyo msusu bota la lelo boko pesa nga rezon na hibisa kibino alapsas disha la souris danse nde makambu oto zaiko mwona na rezo susu panda 4 ans le 4 derniers années ezalaki makambu ezalaki danse ya la souris me lelo yoto zana sisteme ya sha azongi sha aye souris fwa kima toyoka kiba toko seri nyoso ende toko mena gode bozalaki koloba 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 fere zale kozwatana e puisque na ebisa kabino lisusu ka fere chante na ebite so toza na musicien na Congo na ba melomane na Congo oba kokiko niye grandeur ya chant ya fere gola fere ebi koganga ebi kokita ebi koyemba na lourdeur ebi ba voix nyoso ayemba kango boyoka boyo karoyo mkunga nenge ya satani na mungongo eri fere zako yemba sene pa ba petit joueur o bako ya kolobela biso ke no fere salibu ya salibu ya salibu bandeko nanga ba wari makambo eza ebele ya kolobela me toling na lingi tena kota na ba dimasho ya polemike puisque na minute oyo to nazana toujours na posa na lobela ka makambo ya bien eza la ya fale eza la ya fere lelo tozo mona nenge fere zako sala makambo na ba plateforme ya telechargement nyoso tozo ko mona c'est di bon qualité moko exceptionnelle auto monique ba gaulois ba yambeli dynastie sans makelele sans bunda makambo ngo ezoke nekaka na ngomoko avaku tu faire yemo ko banda ko sala promotion puisque to ebe pa na biso mingi mingi ba promotion ekote na biso Congo za makambo ya polémique na polémique yango to mona ka ba musicien ba kendeke ba Abidjan ba Togo ba Cameroun ko sala promotion na bango puisque chez nous c'est des eza ba n'importe quoi kala mingi te toza ko toko sentir faire gola na ba Nigeria azoke na Nigeria na production mibale azoke na Côte d'Ivoire na Sofitel ako se produire kuna esika nini pe ako sala promotion album na yo sika dynasty o DJ otiko e otiko bima a peine 2 semaines soki na za ko zongela a peine 2 semaines ce n'est pas parce que na zo baka ba 2 semaines na ko c'est parce que album kaka otiko ko bima na 2 semaines déjà na ba réseaux sociaux batu nyoso bayem balobela ka fali batu tout o balobela ka fali bazako na ba makambu soit o français za bien te a faire makambu bo na bo et loko na za ko yebi sakabino ba bawari mutu akenda classe ya milai na ba musicien na nyoso azati bazako se débrouiller côté diction bango tout baza moyenne baza bien te makambu fere azako yemba za ko yemba français o ya yekolaki mpeso ki boyoki ba nzembo ya fere gola eza ba nzembo azako yemba avec âme avec amour er fere azako yemba nzembo yoka ba nzembo lokola alita chamala nzembo wana c'est comme si fere mutu azalaki na kati ya nzembo ndaza azako relater réalité ya vie na ye soki bolandi ba clip ya fere gola nyoso zalaka ba biloko moko boye atiaka azako mise penza ba mbongo na kati po batu ba sepela na makambo azako sala botala nzembo lokola le ba nzembo album lokola tokos de ya fali pupa abimisaki nzembo lokola santé botala clip wana bizarre boyo botala nzembo lokola likolo ayembi yango na nino likolo clip eza zero makambo bayembi na kati na concordance na makambo ayembi na nzembo eza na nini na difference te eza na difference munene soki boyoki nzembo neti likolo nzembo neti un coup
banzembo ozoy baté soki introduction eza wapi eza na développement té pe na composer baté soki exemple conclure na na likambonine ezoyé banaté mais contrairement na makambo o fere za ko sala soki boyoki nzembo lokola alita chamala soki dose unique banzembo nde eza koyoka nzembo oza na posa o sala ka ba remix soki 3 fois 4 fois o rewind yango onini o replay nzembo yango soki 3 4 fois po nzembo eza elingi banzembo ya bonde biso toza kosenga lelo yo bino baba boza kose pumone ke boza bawario na ndimi ke boza ebele me ki ebele na bino boza ebele ya ba piber ba rapibato baba na ba piberté bato oyo baza na ba age nano ya piberté baza mikolo te boza na capacité penza te ya koyeba musique bino bawario boza na capacité te ya koyekola ya kosala différence entre la bonne musique et la mauvaise musique. Musique obino boza koyoke pa fali eza musique ya age ya puberté ya bana mike yango bomona ka soki fere ya bimisi nzembo eza babanani ba arranger nyonso ya Congo balobelaka ba nzembo ya fere ba arranger nyonso ya ba studio wana ba yebi capacité pe ba valeur ya fere gola kote musique. Ce qui est contraire na makambo nyonso oyo fali ya salaka parce que fali makambo ya salaka na yebite soki toza na musicien oyo ba arrangero ba kuki koya pena na tele ba bandi kolobake fali aza danger bazate kutu papa wemba ava akufa bana boyoma lisusu na pesi bana singa mwambe toujours dans les bons papa wemba ava akufa les pauvres kika molimo ne pe manaki mesika zali alobaki fali muziki na ye eza mingi baza kopusi yango na machine eza penza muziki te mutu oyo papa wemba tolobaka togangaka penza ki aza roi roi ya rumba me ye mutu ayebi makambo ya muziki na tolobelaka papa wemba me aza kobude muziki ya fali ye aza komona muziki ya fali ki ezokoma penza penza te me so toyoki papa ne oyo papa Niboma c'est quand à Niboma aleki na ba émission alobi soki tolingi koyoka ba rumba pire ba rumba oyo penda ba rumba ya original eza na maboko ya Fere Gola cela veut dire que biso ba otolinga ka bonne musique tozalaka na tina ya kolobela Fere tozalaka na tina ya kolobela grandeur ya Fere tozalaka na tina ya kolobela musique à faire puisque c'est de la bonne musique, c'est la musique moko pire, c'est la rumba moko pire. Oyo baza ko mema penza na nini na UNESCO nde ba rumba oyo Fere azako beta. Contrairement na fali jamais toki koloba fali azarumbiste, azamu ki rumba te. Nzembo nini ya rumba oyo boko ki ko tia penda to bandiko yoka to yoki to bandiko ko dekode nzembo ya fe ya fali et puis to lobi ke nzembo oyo eza Eve nzembo eza te a part liputa peut-être peza ba nzembo oyo ba travailler ngo na quartier la te mobimba ba nzembo oyo bimisi ye moko lokola ba service lokola ba un coup ba nzembo moko boya fle ba nzembo moko boya eza ba nzembo meza ba tibete eza ba nzembo moko boya kaka ya commercial eza ba nzembo oyo fali ayembaki yango kaka pona makambo kaka eza oyo na kati ya makolo kaka me so toyoki ba nzembo oyo eza ya ame ofandi boza kofanda na mama papa boza koyoka nzembo okende pa Fere Gola kote ba rumba ezala vek Niboma babanani ba kufi ba weira ba jibe bango tu bandimaka Fere kote koyemba bayebi ke ba nzembo ya Fere eza ba nzembo moko captivante. Ce sont des chansons captivantes mais contrairement na mutu boza komemela balukuta boza kosala boza kosala manipulation moko boye inutile na réseaux sociaux pona ko distraire batu mais batu déjà na minute ya lelo bayeba makambo batu mutu nyonso ayebela vision ke côté rumba côté musique jamais tokoki ko comparer fali na Fere c'est lui un jour c'est impossible fali bakoki koloba fali aleki Fere na nombre d'abonnés c'est oui wana za kuta mabe fali aleki Fere côté nombre d'abonnés mais côté nombre batu oyo basombaka musique Fere aleki ye yango bomonaka Fere na niveau na ye depuis abana musique aboya kobomba makambo na ye abimisi album nini profit oyo azwaka na album tomonaka atonga ba immeuble abimisa regard de moi asomba range aza côté ba immobilier na ebite soki fe falfali ko fikutu ko pusa na côté koloba cela veut dire que Fere Gola za ko zwa mbongo na musique
musique na yewana soki azana 100 personnes o bazako tala e bango bazako som ba somba ka paye fali akoza na 100,000 personnes bazako tala e mais bazako somba yete ezana bo bazawana bakirie bato ya curiosité nde bazake pa fali curiosité ka kotala makambo ko sala makambo ko sala mais na katia na vérité ba melomani ya solo o balinga ka musique ba somba ka nde fe ba melomani ya solo ba bi musique ba somba ka fe yango na bisaka bino ke fali musique na ezala ka neti brillant. Musique a fallu à la cabrio. Na pesi Eric de la Forêt na niveau Ottawa ba mbote ya trop Eric de la Forêt Eric Mabel na pesi mbote. En tout cas musique nani musique oyo na ze koloba. Musique a fallu ezalaka musique ya brillant ezalaka penza na originalité te. So boke pa ya faire boko yo ka musique ya qualité, musique eza na âme, musique eza texte, eza philosophie, musique philosophique. Net regarde moi ezala ki philosophique. Piroman eza musique philosophique. Boyo ki piroman boko yo ka ba moya sika, ba moya français asika. Oyo nanu botika la koyo ka pété na vie na bino. Et pa ya fali eloko boko yo ka ya sika eza ba un coup ba bisou fais moi cela. Un coup nambe tout tout ça la digi digi biloko ya fali yango wana a part ça na bité soki fali au sala makamboni pem biloko na za koloba biloko boende ba petit yo ba aja puberté balingaka bana ba 10 ans ti ba 14 ans de biloko balingaka yango bango ba tonda penza na nini na chaîne ya fali poupa ba tonda bana ba 14 ti ba 16 ans ba tonda na chaîne ya fali poupa mais so boke côté faire beaucoup ta batcha ba à partir ba 20 ti ba 50 basé pas faire baza la 100 mais ba 100 wana baza ko somba faire ba 100 wana baza ko yoka faire dans les vrais mais fali baki ko tala 1 million 10 millions de fois mais ba somba kayete c'est ça la différence parce que ba preuve za wana to ko se bima to ko se de to ko se so ki fali za ki penza danger za ki na ba fani ya solo nde fali za ba disque d'or so fali za ki penza ba fani ya danger azo pe ba disque ya platine puisque 1 million d'abonnés so 1 million ba sombi yo ozu okozwa no disque kuta diamant mais ba makambo to mona ka wana ba kosa leka ba lukuta yango fali kuta ene la lobaka kosa leka to kosa komo na ngoza to kosa to kosa to kosa izala makambo ebeleza na kasi ena ko ya ko sala ba mana ko ya ko nini ko sala ba décryptage ya kombo ya to kosa boko deja na pesi bino pesi je bo décortiquer mona make na bino menga na bi realité ya kati to kosa wana za to kosa to kosa en to ba kosi pede yango ba eko kosa na gold yango ezo simba kaka te parce que za lukuta ba vérité yango toza koyoka na dynastie ba vérité ba nzembo lokola regarde moi ba nzembo lokola pyromane lelo toye na ba rumba trap toza lelo na ba royaume kunga alita chamala doze nike toza carte rose ba nzembo eza wana o eza kolakisa ba vérité na kati ya musique toboye makambo ya lukuta ya to kosi ya kokosa kawana mais koto eza place ba vérité sur vérité ona lobaka lukuta ba vérité yango naza koloba yango naza kopesa kabino bambote c'est parce que boko takape bo sabona ka bo partage ka pe ba video puisque ba video oyo eza ba video ya ba réalité oyo batu baza kobombaka po batu bayo kaka ba lokuta Erfali a eko créer empire ya masonge ya lokuta na réseaux sociaux a créer ba chalimba soki teri mombaya a créer ba vesa pour ba komi ko kima ye bango moko etikali tika vesa ye moko na soki chalimu soki Jerry Momba mutatikali a créé bato wana nyoso pour ba déstabiliser faire mais faire tellement qu'a boya kana epe ba compétition tellement que faire à l'équipe parce que muta sala ka compétition à mutu oya l'équipe faire sala ka jamais compétition na fali puisque faire à l'équipe fali muta sala ka ngama ka toujours na faire kanga makana faire pour alinga ka koma lokola faire mais malheureusement que Nzambe a pimelaye don ya koyemba pimelaye tala batala ko emba fali azamu tumoko kaka courage moko boye ayena musique azulu pembe pa ya kofi akomi pe un grand impoli le lo komi ko make kofi na marque nyoso yango pe Nzambe azako pinire ye me mutu oyo toza komona azako tambola malembe avec assurance yango faire toza komona après 4 mutu 400 album atabino moko 400 album azako bimisa album pe aningisa yango nebisa kibino à l'absence du chant la souris danse. Ce qui fait faire à ce système quand on bimis ça chaque année. Net ba fallait aller à la studio matin midi soir dans la studio. Ce ba faire à ce même système quand on bimis ça chaque jour fallait kotika musique. Ce qui les lo faire à décider ba na ko bimis album chaque jour fallait ko kima makambo ya musique.
je vous dis na zako bisa bino ba vérité parce que fali a djembela kana psa sa faire azako djembela na ba réseaux sociaux place nyo na ko na psa sa faire mais lelo faire azongi boyoki système lelo faire azongi bo sentir position makamu yo se faire ça la ka etika kelembo ezako tika kelembo ezako tika kelembo mais pona kozala cour pe précis dynastie déjà ainsi ebimi ezana makambu nango ba nzembu kitoko za wana oya kolinga penza ba vraiment lomani ya musique na lingite ba na zolo bela ba fan ya pam pam bati vrai fem donc mutu oyo ba tulokola ba ba tonto Albert Albert Kamba na ba na salon élégance ba to ba linga ba rumba lokola banani ba jiseng wanza na Vancouver ba vie wana o balinga ka barumba bie bangonde baza ko consommer ba dynastie ba vie e belé ba trezo kanza na Chine baza ko consommer dynastie Paul na Suède dynastie ba tutu ya Canada dynastie ok na Montréal ba Toronto ba tutu baza ko consommer dynastie puisque c'est de la bonne musique ok na state dynastie c'est de la bonne musique ou musona biso dynastie kaka bango ba lobito ko tika dynastie parce que c'est de la bonne musique c'est de la qualité et la qualité fait de la fait la différence toza na système ya ko consommer toujours la bonne musique yango na za ko tinda bino toujours boke na ba plateforme nyonso ya téléchargement sika nini dynastie ezali bo télécharger à gogo alors massivement parce que za place ya makambo ezanga mtu na bino toujours Gilmas na kati ya Vancouver. En tout cas, on est dans les bons et ensuite, on a pu se mettre tout bas, mbote et grosso modo, et ciao.